Mbote na o. Mboshi e bengo. Ese onkomo na obokota. Ma pozo kere. Olamu ki avan. Matondo mingi mbuta angelo kinkela. Nathalie Wumba. Ese onkomo na bino. Boli misinde kana lo ba ko partager moi mouké. Diamoule kulala. Batu boko ta kota nan poto banda. Boze ya momu kiba tuba kota. Oh. Vraiment. Ok. Je suis tout lobé là, ma cambouta li Bible. Parce que. Nicolas, tu lobé li ma banzete trop. Tu lobé li ma kamabatanga wisi, ba Congo bololo. La biloko e bik sa abiso ba santé. De ka tu lobaka. Ba tu msuso ba iba te mate e zalaka. Msu balanda a partir à YouTube. Mate e leka na Facebook, me ming balande la ngona YouTube. Sobo koti na page ya ya kuyalo. Ndebo muna ba mate ya mususu etali makamba kulia. O etali ba bilo onito kulia. Na ba bilo onito omela puna. Puna ba sante na biso za malamu. Banzita bo koko. Dok ina bato balanda la partir ya YouTube. Mingi balanda na YouTube po ba na ba Facebook te. Dok ba site belezo ba mate ya koti ango na YouTube. Vraiment, nakumi sabino mingi bato bosa ilanga musala wana. Zama bako kopena baksela bino ba mayele bele. Ponga kutu na koka wakota wana YouTube te. Ile kate mamu la ime na umuna kasi ekota ki na YouTube. Ekota apena basite bele. Donc, vele tuwa vraiment na makambwa Bible. Lelo pena ye na makambo ya Bible penza. Na kasa bomoni titre na tie. Ba yebisa biso ke. Jésus a se kwa. Après 3 jours. Siko lelo to ito ye ba onso pena se kwa après 3 jours. Après bon to ome mamasu na masu omusu akati ya Bible. Na kanta minka bo yebi ya kuyalo. Azaka wana pono ufungula akaba mayela batu. Ngavu masusi na ngeza la pepla comprendre. Parce que leo mkola yengande tolo baka batu bakenda ba eglise. Me, ka batu mwindu kandu bakenda ba eglise. Me, ba mindele,
lelo eza mukona bango ya bien ya uvanda ya upema lobe azaki na mwambia sine lelo olala neta msuti 13h tanga olamuka ana makamini mso osala kini kuvana na pub na boîte suki kote ni baki no uvanda ka amela mwa kopo na ye ya malile mais omuna ba noir ba parke ba voiture partout libanda bako baki sambela ko lela ndengwa na bana ba banda ko lela ba problème kidi yango vuma ya solo wana est-ce que mutanga ya ka pona bino ba noir o mituna ba question te mutanga ya ka pona ba noir siko mutanga pe batila biso ye misu blé mundele misu blé mais ba noir ba lela ka ba kanza ka yela ka bango donc yango lelo vuma to robeta masolo makambo wana. Rit Mafuta, Willid Delos Agenda, ya Lufinzi, ya Ngudimbezi, Mama Kongo. Esi mkomona oyaya, matondo ha, bakulu baba kiselaka webele. Wana makambo wa jesi, bozo kota to dekode ba kode na bango. Boba, o mingi bolandaka, ba msuso bolanda abiso, o bolanda yaku, yalo mingi basiba, basa lo kwa babanda ko komprendre na bango. Mingi babanda na bango ko komprendre ke makambo ya jesi eza lo kota, me mingi bakota bakota ka, ba, na bakomprenate ke bakosa biso. Ba kosa biso vuma na makambo ba priyero ya ba chaque dimanche oyo na ba bible ba kosa na bango biso lelo dimanche batu bazo bonga mapo ba kende lokuta ya no vangwani esi onkomona yo awo donc ya nangai matondo a okota pona to salila makambo onga na ye. Donc na kanisa bande ko ndena tie na titre na tie ke balobi na biso Yesu asekwa ka après 3 jours sikoyo to bandana na o parce que leo vuma to ya bien balobi Jésus asekwa ka après 3 jours mais bomitu na ba question ti e botu na ba question ti asekwa ka après 3 jours boyebi mukola kufaka akufaka vendredi. Jésus akufaka vendredi na 15h. Bandeko. Jésus akufaka vendredi na 15h. Nde na lo baba o bazo ba choc bolimbisa anga ba choc vraiment to ka bolimbisa anga pe bo mesana ka bongo. Donc Jésus asekwaka akufaka vendredi na ba 15h ayeko sekwa dimanche matin. Akufi vendredi, eza na kata Bible. Akufi vendredi na 15h asekwi dimanche matin. Siko bo kalikile. Paske, ya lobaki ke so na kufi na osekwa apre 3 jours. So na kufi na osekwa apre 3 jours. Ayebi satika ka mesaj wana ke so akufi a osekwa apre 3 jours. Siko yo akufa ki vendredi na ba 15h paske na banzembo koto moso ba yemba ye akufi na ngonga misato. Donc akufa ki na ngonga ya misato donc vendredi na ba 15h Jésus akufi. Molimo ne zongi kwa na kasende bomuni bino mo boyebi ne balalisa ka ye na babaka ka ye na kuruzi. Ale abundani ti na ndenga yako senga ke père pourquoi tu m'as abandonné donc papa zwanga zwa molimo na ngai. Donc à la bundi parce que souvent c'est le cas qui était ma mingi après na 15h juste c'est comme lui mwekata na kie. Donc to bakata nzambe kwa ta nzambe ne ka récupérer ba milimo a récupérer ya Jésus oh lelo bomona ke yeka ka nzambe o yeka nzambe donc abotama na libuma mo amwasi mo boy nzamba ko botama pa moto te abotama na nega bekobo abotama na nega mabetro ye na nzambe te abotama na libo mwa Marie ya mwasa Joseph
Nzamba ko saba desordre ndé wala té. Allez, yemoko lobi père, pourquoi tu m'as abandonné? Yemoko tant que fils lobi père, pourquoi tu m'as abandonné? Eh bino ba fan na ye. Bokoma lo ba ki yemoko ka ayaka ne komi mwana. Yemo lo ni na wana na mituna bino makamni ezalaka. OK, ozo comprendre ka toka makamni na wana. Vraiment ya solo bota bisika bokendaka. Na kata ba Bible na bino ba tangela bino ba makamba boy. Bozo koyaka nango, bozo mona souffrance eleka na fwike. Ya ya matondo na omona ozo senga. Ya ya na okoti sa yo, parce que o tangela nga ba makamu su ezali apo batu na ba comprendre. Donc Jésus fils de Dieu comme biso nyo soza bana bana nzambe. Biso nyo soza bana ba nzambe. Tiko Yesu ka zalaka fils de Dieu ya ba Dieu. Bibish kololo. Yenge yaya, si on komono mama situation loa. Si on komona bino bokota, bokota masolo ya Jésus zaliawa, ba oboza kana ba doute. O ka onga vraiment, sote makam ya kuyala lo bazani na raison mena vraiment na kota pena bien biété. Na pa na comprendre te o tika la ki diba, zo comprendre to tika la ka ki diba bon position, sans position tika la ka ki diba. O liba lo bango na langue nini? Na lo bango na Swahili. Ou bien l'obama na grec, ou bien na latin. Et l'obama kambouvene, ils ont un peu d'acclair. Bako sa na bango biso. Bazo laksa biso, penande bako se la biso. Na bango mindele. Boso bo koti na page ya YouTube inangayi. Bo mou na pena koma mindele bako sa la ba distriction si makamba Bible. Na ba diewa, na bako lobe lango. Ke lokuta ngonenge zali. Meta bo mou na mutalati lingala. Alati ki Congolaise. Alati ki Afriken, atele me olo banabino bo ningite. Bo bite, makama olo ba yebe lo kote, mwa mwasa wakufa kalate. Eh, bo yibi bato ba wakufa le lo banaba Bible. Donc, bo so kalikile, Jezi akufa ka, vendredi na ba 15h. Donc, so to kalikile na nenga normal. Samedi na ba 15h, asala ka jour moko. Bandeko na kansa bo landanga. Mutakufi vendredi na 15h. Samedi na 15h, asali loko na mukolo moko na sa mabele. Donc après tu okoma dimanche na ba 15h. Asa iloko la 2 jours. Donc lundi na ba 15h ndalinga sa la 3 jours bolo bakiye so asekwa da 3 jours, asekwa kati na 3 jours. Donc ba lokuta mo izana kati ya Bible, asekwa na 3 jours te. Ba asekwa kana 2 jours. Mais pourquoi bo yibisa biso asekwa na 3 jours? Pourquoi boko sa biso? Pourquoi bolo baka asekwa na 3 jours en même temps na 2 jours nde? Pour mota kufi na 15h ayiko sekwa dimanche matin. Donc ça coûte même pas coûte 2 jours ça le quoi jour moko na ndambo. Donc jour moko na ndambo ndé asekwi. Asekwa na ina 3 jours té. Bo calculer na bina bino bozo calculer parce que bablo musu botanga ngo bo comprendre té. Siko mama le male mbo banda ko comprendre ta musu so to hotel mina babiloko o e baby si pepe mutu o ezo bo mafrique. Bato no so bazana croyance moko ya mwana té ale mutu wa bunda malamo izate akoti na kwanza bozoba. Donc yangona mboka na biso ezo kufa parce que peuple azana croyance moko o fallait pas. Donc, biso toza wana pona kubundela kama kamba croyance wana muta zonga penza na bo kiboye kima yele ya kibonzambe kati na moto. Yenge mbuta lola mambo. Donc, Jezi akufaka vendredi na ba 15h ase kwa dimanche matin. Waneza kaliki na bino bino mbo pota nango. Ya matondo, soko koko kota. Donc, fo bima. Ya ya obimi, apwe osengi ya. OK. Ya matondo bima ya matondo okotela nga comme ça otangela ngai verset moko ezali awa pona bato ba comprendre. Donc to yaka wana pona okompletaka na mayele na ozana ngwe bele koleka ya kuyalo po bolekinga na mayele bozawana. Donc nga sikoyo na mwa muke wana nazana ngwe na okompleter susu likola mayele na muke otala nanu yomoko obanda sikoko se poser ba question. Oye ba pina makambo oyo okoyaka est-ce que zaka bon beza bongo te? Donc comment bako betela biso ba masolo mon comment dimanche comment mokolo mon lokwa mokolo saint donc mokolo moko pena oyoke bato fo ba bimaka mikono so ba kendaka bozi bokoti si bana na ba histoire ngo donc bana fo tangela bango bible fo bana ba vanda ba lia avant ba prier avant bo lia fo ba prier on dirait so bo prier te bato ba lia te bilongo ile ngandi bomote est-ce que non o vanda te obeti prier pena ki obeti no prier te lier bon isani. Na wakota ya matondo.
Ya na sina koti siyo. Siko fo obima awa. Ok. Esi ongo mona o yaya. Yenge yaya. Yenge yaya perle noir. Na sepele mona o ma. Ma présidente Inge. Jani kitoko esi ongo mona yo. Yaya na biso yaya matondo. Au tange la biso na. Il faut abandonner na Matthieu 10, 34. Parce que nous avons un Nzambe zao, hein. Bo partager vidéo comme ça bo ko tsaba ninga na bino o bakenda église dimanche bo tsaba on pena kele pena ya vunda nzai parce que toi na bible donc non mon obie ya ya osa vraiment très bien donc o tangi la biso na matier comme ça ngana olimbo lango okay. bien tanga banda na matier Matthieu chapitre 10. Matthieu chapitre 10, verset 34 à 38. 34 à 38, ok. Abana banana nous, bana la nyoso, mbote, ba yenge na bino, mkoloman la moulelo. Donc voilà, lelo na intervenir moi mouke, na otan la passage biblique oyo. Donc na Matthieu 10, verset 34. Oui. 34 à 38. Okay. Oui, yaya. Ne pensez pas que je sois venu apporter l'épée sur la terre. Je ne suis pas venu apporter la paix, mais l'épée, car je suis venu mettre la division entre l'homme et son père, entre la fille et sa mère, entre la belle-fille et sa belle-mère. Et l'homme aura pour ennemis les gens de sa maison. Tu as 38, hein, yaya? Tina 38. Celui qui me préfère père ou mère n'est pas digne de moi. Celui qui me préfère fils ou fille plus que moi n'est pas digne de moi. Celui qui ne prend pas sa croix pour me suivre n'est pas digne de moi. Et c'est les bons mots. Ok. Kokete ya zalaka wana. Na kansa bandiro bino mo boyoki. Boyoki na nega bandi na verse wana tange libiso. Ke bokansa te kingana yaka kopesa bino kimya ngana yaka nde na mbeli pona kata bino doki mwana na utsa bino na tuble yo mwana na mama na yo mwana mwasi na mama na mwana mobali na tata na yo doki na kata ya bible ba kominde ngwana doki ke Jésus ayaka na ye pona ko semer ba trouble na bakata ba vie ya bato donc nga kutu kona ko nzima te ke Jésus nde mtaloba makamande wana bato basela biso bible bango mutu ba créer ba histoire wana na kati parce que même si Jésus ango pe a existé même pas pour na biso pour na ba peuple na ba romoko sikoto biso to komo croire na croyance a bato ali yango na biso sikoto komo subir ba malchance o ba mo fallait ba zoa ali biso to dit parce que bango ba croire na ba ona ngote bango ba zo croire na makambo wana te ali biso sikoto zo zoa yango biso to komo croire nango ali esika mo bo soko kiti na se wana tanga lobi ke o ba ozala digne na yete ye pe ofunda pa otinda papa na ye ke soki neto o respecter ngate obi o yoki maloba ya jésite donc papa na ngai pe ako kipe yote donc papa na ngapa oyoke la yote parce que ye mtasa na parole pa papa siko yanga na dina ye ba parce que batu mususu opesi bango verse o ba chrétien so bazu verse oyo bazwa ngolo ko andeti ke ba okene na ngoti na musika po baloba ke exact ke conseil jésus azo pesa batu po ba croire na ye plus po soi bo kwa na yete neti bo zo mali chance wana donc moto azo kwa nete ko ba biso to kwa kana yete to zo mali chance en même temps doana biso ba mali chance te donc ya ngona siko réponse nango bo tala siko soki tatani ni o Jésus a lobelaka tatani ni o Jésus a lobela biso o Jésus a lobelaka na kati ya bible ke père ngwe zalaka nani ezaka père kaka nzambi na biso ou bien zalaka Joseph o tatana parce que mtata Marie azimi donc père o Jésus a lobelaka na bible zalaka nde Joseph ezalaka diété même kutu diété ko misela ezalaka nde Joseph yeye siko tangela biso na Matthieu 27 à 57 ezaboye le soir venu un homme riche d'Amarité nommé Joseph qui était lui aussi disciple de Jésus arriva il se rendit chez Pilate et demanda le corps de Jésus. Alors Pilate ordonna qu'on lui remette. Joseph prit le corps, l'enveloppa d'un drap pur et le mit dans un tombeau neuf
qu'il s'était fait tailler dans le roc. Puis il roula une grande pierre à l'entrée du tombeau et s'en alla. Marie-Madeleine et l'autre... Et Sili. Donc, ok, soukana wana comme ça pour continuer. Mais puis que mi bota la boye ba msusu bota la kapre o balanda kapre maté après donc na ba o bolanda biso sikoyo totali saka ba makambo ezana kati ya Bible. Donc histoire ezande nini to te koloba ke Jésus c'est quoi qui a koufa ki vendredi soir. Na livre ma bo comprendre bien même ata sikoyo zo comprendre teni na baka ba choc. Mais après les individualités parce que toi ba yaka na Bible ba katara ba koko na biso maboko po ba croire nango donc ezama kamba sali individualité ba nimisa binongo na nko folo ba amen nko alesiko biso to ya wana po no faire voir bato ba comprendre ke po no faire comprendre bato boye ba lokute sikeza sali les individualités sali les individuels pa na yo parce que yango ba koso ba pesa o makamke so mutanga lo banelo ko ba sali les individuels ezama kamba sali individualité ba yambiso ba biyamba yamba. Allez, les lots, il faut bando comprendre ce que ont coûté. Ils ont coûté parce qu'ils sont salés avec individuels. Il faut bâtir qu'ils ont un zambé, ils ont un bel Afrique. Ils ont outil en zambé, ils ont une valise. Ils ont un bel Afrique. Ils ont un konza, ils ont un bakata, ils ont un boko, ils ont un bible. Donc, ils ont un bible, ils ont un bakoko, ils ont un bome, ils ont un bakoko, ils ont un valise. Pour un bout de tika, ils ont un salé individuel, ils ont un peuple nyon. Batuna ba sa ila nege kibonzambe ya bamboka na bangwe zali. To sa ila ka kibonzambe ya bamboka ya bamindele. Kibonzambe ya mboka na biso te ya Israel. To ya wana makamasali individuele zate mate ya ndi zali apo muto komprendre. Yesu akufi vendredi na ba 15h. Na ba 15h wana tanga akufi ale. Nukwa ba boma ki ya mpiblik, ba boma ki ende ba boma ba miyibi nyonso ba kufa na mboka wana. Keke so ata mutoza muyibi me mutazara na tatana yi. So bo landi verse o ya matondo azo tanga o ya Matthieu 27. Jezi azalaki na tatana yi Joseph o azalaka suwi mosali ya mabaya. Azalaki tatana ene batu alobaka o batu baka nisara loko lande tike. So ki ozana tatana neti mabaya wane ya Joseph bazo angolo kwa neti azalaki pauvre. Azalaki pauvre et azalaki rich. Siko yo Joseph wana si makamumu wana baneko sala. Yazo mwana mwana nazo tambula neti kote ya bato. Oh, ba pilati wana babuwe ki na bawa makamu ya baneko sala. Me Joseph, azaki kola na mwana ena na bakonti kaya papa zola na mwana. Bia noko bima lokola, neti parmi ba disiple, mazalaki disiple te. Joseph azalaki tata ya Jezi alandaka mwana ne bisika. Nosto bawa mema mwana po baki noko boma, ye pa landaki mwana longo. Sikoto babomi mwana, loka baboma ki nandenga boba, wakunde lokola kaka n'importe keli mwoto, neti ka muyibi. Ale, yangwana bomona, ndenge ya ya witu kotanga, ya ya matondo atangi, Joseph aosa ande nini, akozwa sikoyo, akoya, aluki bilamba ya kitoko, paske baleta kaya bilamba salite, binu mwabo yebi na bakwa wana, balaksa binu na bafilme, makamye le kaka wana. Aluki sikoyo bilamba ya kitoko, amemi na kroti wana isika bataki mwana na ye. Amemi de bilamba mususu ya kitoko. Tanga memile bilamba mususu kitoko, alongoli ba bilamba o balati sa ki Jezi ya salite, alati ango mupanzi, ye alati si kor wana ya Jezi bilamba ya propre. Donc, bo tanga ba verse o bino mona bakata bandako, paske tango do tia tembe zwa verse, bandako fungola o tanga. Azwi bilamba propre, alati si mwana na ye. Tanga alati si mwana na ye, alapre, azwi ye, paske asenga ki permission pa pilati. Deja, nani Joseph ango zaki na mbongo donc tanga ose nga permission Pilate a permeta ki parce qu'il a ki kazaki papa na ye yango a permeta ki azwa kor wana sa nango ya lingi donc Joseph a kozwa kor wana nde Joseph a komema kor wana na clan ya Joseph. Joseph a longola kor ya Jésus le même jour oyo Jésus a kufa ka vendredi. Joseph a ya a longola kor ya Jésus nde a memi yango na clan na bango ya ba Joseph. Parce que Joseph azaki na tango akaleza ka bato na bato bayibi ke so muto na biso akufi batsaka bango awa. To balobi atayaki parce que na kaleza ka so muto akufi ba sekre ya ka milaite. Sekre ko zala mulaite neti kende ba kutukoma mona lelo ba sekre ya milaite ba sekre za ka mikuse.
tant mouta koufi ba okata e makolo. Ba okata o makolo, ba kota e ta e yo, paske fo kokana serka e wana. Bo li ko sa ba recherche te boza kana po na kritik. Bo sa la ba recherche bo ye ba ke, kalabando kuna ba, ba serka ya milaite, ba serka ya mikuse. Donc ato koufa ko zagi, o zagi 2 metres, soki 3 metres. Ma buka buka yo, ba buki buki yo, po ba gumba gumbo, okoka, paske yo e koufi za nan nzoto. E ya nan wo esprite. Donc nzoto, e se koufi nan wo. Donc ba yo ki la ba ngom mawate ba ko kata ba ko buka nzoto wana ba ko tsona kata seka e wana mukuse poko ka parce que pona ba place ko ba bande ko tsia bango donc tozo ke male male mbi ya continue continue si ko tuki la ki la continuer donc voilà puis il roula une grande pierre à l'entrée du tombeau et s'en alla. Marie Madeleine et l'autre Marie étaient là assises en face du sépulcre et ce qui wanaya. OK. Donc Joseph aye azuine zota mwana na a memi yango après tant que tango na kati ya ya clan na bango ya ba Joseph fo ki no kunda Jésus ale akozwa Pierre moka monene nde akotia likolo. Mais banani bazala ki wana ezala ki les deux Marie. Marie ya maman na Marie Magdala. Marie Magdala ye azala ki femme o azala ki la plus proche ya la vie ya Jésus. Donc oh que ba grand rechercheur ya monde ba sala ke azalaka mwasi ya Jésus. Bobo ya bondi meza bongo parce que ba kosa bino bo kanzaneti Jésus azalaka suki manke nini. Azalaka molimo te azalaka muta bandolo ya kuanga na makaya bo azoli ya babilo amboka na bango. Donc azalaka na mwasi. OK yaya. Yaya yo bimana yo. Comme ça, soyi na na kosa lo kota misusu. OK matondo yaya. Ouais. Donc nani Jésus azalaka nani Marie Magdala azalaka mwasi ya Jésus nebi ke bozo ba choc bandeko vraiment eza histoire vraie ba kosa bino ti na niveau moko ba comprendre te ba vérité ko pesaka na kati ya Bible parce que tant Joseph a récupéré corps ya mwana na ye a oké okay, nango ba lobi ba témoin mibale bazalaka les deux Marie bazalaki wana maman na Magdala donc Magdala azalaki mwasi ya Jésus. Parce que na ba image ba no prononcer ba citroté jamais ba koyeko prononcer ba loba ke Magdala zaki Marie Magdala zaki moi c'est Jésus parce que ba no tanga tanga ba si pa en pamba te si koyo Marie Magdala wana azal bomona e partout a sukula Jésus makolo asa wana kuta yaka ba sina mikie mikie ba laksa bino po ba oboya o laksa bino ba makamunyonso si ko Marie Magdala zaki présente ba umi balé na Marie ya mama et sika Joseph aketi a kor na ye aketi a kor ya Jésus. Wana le même vendredi. Mais, na ndenge ya secret na bango nde basa ilaka makam na bango, Jésus alobaka akose kwa après 3 jours. Tant akoufi vendredi, akose kwa 3 jours après. Donc, tant akoufi ki na 15h ya vendredi, donc fala se kwa na 15h a lundi. Mais na Bible ba komi libiso ke Jésus se kwa ka dimanche matin. Donc, oye koka ka 3 jours te, parce que, eza ki ndenge nini. Kaka ye wana Marie Magdala. Yé kaka mtazalaka penza bisika nyonso ti Jésus akufi me yé kaka mtanda olandela. Pe soki lelo christianisme o esalamaka ezalaka pona Marie Magdala me boyebite. Marie Magdala wana yé wana akoya na esika batiaki koru ya Jésus. Oyo ke tango ba boma ki na ndenga l'état tango batiaki na croix tango akufi baketsai na ndenga ba cimetière à l'état. Ale yon tata na yake neko longo la ba bilamba na ye, po ala ti bilamba apropa, ala ti siye ba robi ne bat boebi ka andenge bat wakota ba Jezi ba lataka. Donc Joseph ala tira mwa nebo, paske mwa nonga kufaka torsini na li ngwanda. Yenge mbuta Jacobson ikembe. Donc alataka li ngwanda, ale yangona ba longo la ki bilamba ngo ba Joseph atiki yon kaka jise na likolo ya tombo wana. Joseph atika ki yon wana. Si ko trois dimanche matin Marie Magdala la muki na tongo akeli si ko kuna na place wana akeli na place sika bakunda ki Jésus a gangia lobi a, na kuti yete me akalikila ki ba mikolo bien te fala zele za la lundi na 15h ya ke dimanche matin a lobi na kuti awate ale batu ba lobi ah boye bita lobaki ndenye akose kwa na 3 jours siko batu po ba lobaka oseka na 3 jours bakalikile kaka vendredi samedi dimanche donc lokwa lobaka 3 jours donc ba compter les